respecter moi si ndenge ba respecter moi sa cause na yo. Ceux qui respectera moi si la famille na yo, bande ko ba respecter moi si. Baso fandi ki ba mibali baso umela te parce que mibali baso choquer basi na bango. Tango yo so bimana ser wana lelo. Ser wana lingi yo wana lokote. Olala kapana bino. Ata fouché tozana ngote lelo ba prière moi si wana ba faire moi si wana nzamba otomboli yo okomi na position songolo pakala e koma yete o monde te okotsa mabe na kata ndako maladi kidi kidi. Il leva les mains vers le ciel et pria: Éternel, Dieu d'Israël, il n'y a pas de semblable à toi, ni dans le ciel, ni sur la terre. Tu es fidèle à ton alliance et tu conserves ta bonté à tes serviteurs qui se conduisent selon la volonté de tout leur cœur. Ainsi tu as tenu la promesse que tu avais faite à ton serviteur David. Mon Père, oui, tu as agi pour que soit accompli ce que tu lui avais déclaré de ta propre bouche. À présent, Éternel, Dieu d'Israël, veille tenir l'autre promesse que tu lui as faite lorsque tu lui as dit: il y aura toujours l'un de tes descendants qui siégera sous mon regard sur le trône d'Israël, à condition qu'il veille sur leur conduite pour vivre selon la loi, comme tu as toi-même vécu en ma présence. Oui, maintenant, Éternel, Dieu d'Israël, daigne réaliser cette promesse que tu as faite à ton serviteur David. Mais est-ce qu'en vérité Dieu habiterait avec les hommes sur la terre, alors que le ciel dans toute son immensité ne saurait le contenir? Combien moins ce temple que je viens de construire. Toutefois, Éternel, mon Dieu, veuille être attentif à la prière et à la supplication de ton serviteur et écouter l'appel que je t'adresse. Que tes yeux veillent jour et nuit sur ce temple, ce lieu où tu as toi-même promis d'établir ta présence, et exauce la prière que ton serviteur t'adresse en ces lieux. Daigne écouter ces supplications et celles de ton peuple Israël lorsqu'il viendra prier ici. Depuis le lieu où tu demeures, depuis le ciel, attends notre prière et veille pardonner. Si quelqu'un est accusé d'avoir commis une faute envers son prochain, et si l'on exige de lui qu'il prête serment avec des imprécations ici devant ton autel, dans ce temple, sois attentif depuis le ciel. Interviens et gise tes serviteurs pour faire venir sur le coupable le châtiment qui mérite sa conduite et pour faire reconnaître l'innocence et juste afin qu'il soit traité selon son innocence. Si ton peuple Israël est battu par l'ennemi parce que ses membres auront commis un péché contre toi, si ensuite ils reviennent en arrière et te célèbrent, s'ils t'adressent leurs prières et expriment leurs supplications devant toi dans ces temples, toute l'assemblée s'élève pour la prière. Nous prions l'Éternel. Nous recommandons ces moments précieux entre les mains du Seigneur. Bika tosambela toyekola tango ya ivamo kumanzambi tosambela totika elekoye na maboko na Nzambe tosambeli. Nzamba lola topamboli kombo na yo parce que Nzambe na bomoi tika nkembo lokumu zonge pai na yo parce que Nzambe ya bombo na kate na pamboli kombo na yo ngolo na bilembo Nzamba ba circonstance Nzambe ya tamboli la biso banda mbula ya liboso kino mbula toko mibali na mitano topamboli kombo na yo pona mapamboli minene oyo saleli biso tika nkembo lokumu masanti rezonge pai na yo moyo mosanto akonzwe kukamba biso
Ole mosantu akotomosala mpe komemonisa yana yo ekita awa nzambe omemonisa na nguya mpe na makasi nyonso na kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Seigneur, basenga nzambe nyonso oyo baza consacré oyo telemisi bafukami place bazali batomboli maboko likolo mpona kobondela ndenge oyokeli ndenge la loi de Dieu elobeli ndenge Salomo adresaki priere epai na Nzambe. Tobondeli Nzambe. Yahweh, Kolo esika oyo ebulisama. Kombo na yo ebulisama na esika oyo. Tika ete atakole yana yo Nzambe. Nyonso Nzambe Seigneur, voilà notre dernier temple au Epai Nayo. Tu es tes présences Nayo et voilà notre faisait nuit et jour. Tu es dans ces lieux, voilà et si soki moto asali lisu aye akoti awa po ete abondela andela epai na yo lipesa ye nzambe. Soki moto aza na problème meme motungisi Seigneur azomona ete asuki ntango akokota na temple oyo azwa solution. Seigneur ebele oyo baza na bamaladi incurable ntango bakoya bakota na temple oyo Seigneur tika maladi na bango babikisama parce que présence na yo eza na kati na lie oyo. Tika présence na yo ebana komanifeste nuit et jour na kati na temple oyo za bamiracle ebana kozopere na kati na temple oyo basigne mpe baprodige ebana kose manifeste na kati na temple oyo. Wana tozodenia epai na yo toyebi ete Nzambe yo sozwi Seigneur temple oyo ekomi ya yo ekomi propriété privée na yo esika yo korenie esika bana yo bakogumbamela yo esika komanifeste puissance na yo mpe autorité na yo na kati na temple oyo Nzambe. Seigneur soki moto aza na bitumba na kati na famille Seigneur wana kokota na kati na temple oyo Seigneur bitumba na ye kosila parce que présence na yo eza kati esika oyo. Soki moto azangi aye kolela epai na yo Seigneur na kati na temple oyo tika ete Nzambe oyoka kolela na ye oresoudre problème na ye. Seigneur tondimi basali na yo Seigneur bafukami batomboli baboko likolo Seigneur oprete oreille na yo mpona koyoka bango oprete oreille na yo mpona koyoka bango parce que Seigneur eza aza te yo lingaki ete Pasteur Salomon atongela temple ndenge olobaki epai na David azalaki na posa atongela temple olobi ete na yo Salomon moto akotongela temple lelo Seigneur Salomon azoporte kombo ya mwana David Seigneur atongeli yo temple Seigneur tika oyoka libondeli ya basali wana baleli epai na yo batomboli maboko mpona kobelela présence na yo tika ekita ndenge ekitaki na temple ya Jérusalem ekita ndenge ekitaki na temple ya Jérusalem ekita ndenge ekitaki na temple ya Jérusalem lié oyo ekomi lié de solution ekomi lié de solution parce que nyonso ekomi spirituel là où il y a ta présence Seigneur on manifeste la puissance na yo
Tika puissante d'ailleurs nuit et jour. Et voilà qu'on se manifester dans ces lieux. Et voilà qu'on se manifester. Et voilà qu'on se manifester dans ces lieux. Pour comme il y a mon sacré. Et comme il y a mon sacré. Et comme il y a mon sacré. Voilà ma salle l'ensemble. Ba policier sika oi. Tu es bien ensemble. Et comme il y a mon sacré. Nous c'est comme il sacré. Ba quitte comme il sacré. Cher est comme il sacré. Bensimé comme il sacré. Nous c'est comme il sacré. Ba mire comme il sacré. Seigneur, Adam ou t'as touché et l'autre la temple, à la solution la problème. Pour nous, c'est comme il sacré. Nous, c'est comme il sacré. Oh Dieu de miracle. Oh Dieu de miracle. Tu as été manifesté le miracle. Lui et jour dans ces lieux. Dans ces lieux. Dans ces lieux. Dans ces lieux. La puissance du Saint-Esprit. Avant de se manifester nuit et jour dans ces lieux, oh le Saint-Esprit, ton idée, vous allez paracler, vous allez consolateurs, tu as lié le édifice, et comme Zika, Zamba va manifester puissance d'ailleurs, et si Christ va manifester puissance d'ailleurs, tu as été Zamba la Lola. Le Saint-Esprit a dans le paraclet à manifester puissance d'ailleurs. À manifester puissance d'ailleurs. Mais le Saint-Esprit a dans le consolateur. Seigneur, à manifester puissance d'ailleurs. Pour la consoler les botaoles. Pour la consoler les botaoles. Le Saint-Esprit a pris sa intelligence. A pris sa intelligence. N'a pas membre de notre église, n'a pas salle de notre église, n'a pas pasteur de l'église pour te salir la plus. Parce que le Saint-Esprit nous donne l'intelligence. Tika intelligence au yapé saka. Et ça la extraordinaire. Seigneur, là il y a une intelligence. Et pas il y a patience. Tout est bas, pas ça là. Biloko ya tam. Seigneur, intelligence va le outate pas il a yon. Mais intelligence on peut ça qui Salomon. Il y a moi la Zambé. À ça là qui temple. Oh ya koleka. Il y a moi tout ça pour dans mon lit mon sang. Tika été présente à Eva pour se manifester. À la carte na peuple oyo. À cause de la carte église. Bandela mutu. Tila bakambi. Tila maman. Fongola bango intelligence. Fongola bango intelligence. Molimo santo fongola bango intelligence. Basa la souplice kolega. Basa la souplice kolega ensemble. Oh Dieu de miracle. Te dimé te prêter oreille la yo. Oyo qui li bonne la basali la yo. Dede ba bonne li. Pour la dédier temple oyo pa la yo. Le kola te dédier ango. Tu veux des temples comme sacré. Mon Dieu sa kokota a. Seigneur, te libérer à Bobouli Chama, à Botamboula la vie à CTT, à Botamboula la vie à crainte la yo. Seigneur, à Bosala Makambo et Goseblisa yo, la Congo la Jésus-Christ, Pétolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ.
tozonga Kisasa, tozongi capitale. Au revoir Mbanzangungu. Vous voyez les Mbanzangungu. Bandelo Odimi Mbanzangungu sikoyo. Waouh, comme c'est beau! Ah, c'est la musique,